Vrai hein, ndeti nga pratiquement je suis le premier mosakoli oyo azosepela na album ya papa na nga Denis Lisse. En tout cas, je vous salue là où vous êtes. Donc naza wana vraiment na yo, naza pe moto ya liboso na kosomba disque ya pétage. Image ya Moïse Mbiye apesaki bino ntango abwaki ba video boboyi ye. Image ya Mike Kalamba ntango ayelaki bino vaseline, est-ce que boboyi ye? Image ya pasteur Mukuna ntango ayelaki bino ke ezali mabolongo na ngai te, eza du montage, mais mabolongo bomoni ya ye, elongi bomoni ya ye, wana bolobeli te. Image ya Atoms ndenge asente wana bolobeli te. Donc ba image na bando otanga kaka pasteur Denis amoni ke basi bazwa ba nzoto ya bien oyo eza temple du Christ. Oui, parce que vos corps est le temple du Saint-Esprit. Donc faut exposer yango bien si aza mosala Nzambe. Tomona ba clip chrétien esalama au moins bato balati dignement, mais na ba habillement tomoni. Voilà, Moïse Mbiye alataki dignement, mais na vidéo je ne sais pas alata ete nini. Papa moko te akoki komonisa motakala ne pa mwana moninga, mpe mwana moko te akoki komonisa humilité ne pa tata moninga. Ya motuya eza nini? Bible elobi mobali nyonso alongoli mwasi na virginité na ye. Bolanda nga bien, peuple de Dieu. Mobali nyonso adevierge basi mpona na kanda, hein. Mobali nyonso adevierge basi na vie na ye avant kende kobala. Ndenge nga nabali boye, il faut aluka basi tu ya devierge afuta ba dot. Mais tala ba pasteur oyo Nzambe abengi na kimokolo, babaraka mokishu, bamutombo, bamukuna, banani, tuna bango badevierge basi combien na vie na bango. Ezaka nini? Pasteur Denis Ndai na world atika mwa différence. Au Bible elobi je mettrai la différence entre ceux qui me sert et ceux qui me sert pas. Différence yango wana. Ebike bato balingaka baotala oyo soki odecevoir bato ebele mpe awa. Oh, Jésus, Jésus Christ abimisa baantichrist. Est ce que baantichrist bayaki na mposa bavivre te? Bayaki na mposa bavivre. Mokili esalama dala bombanda kolinga te, bato nyonso balingaka yo, bato bato mosusu mpe fo baboyaka yo. Soki Nzambe akomprenaki mokili, fo Satan azala mpo bandima makasi nde Nzambe. Mais soki oyoki fo peut-être kanda ebanda basi babaka elengi eza aningisa, mais bana wana erapele loka bana basi baningisa. Est-ce que wana lisumu? Mais non, mais non, s'il m'invite à participer na roya, pourquoi pas? Nga mpe na boga fo nateka, fo nateka display. Le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Tozalaki confine mais na ngongo oyo YouTube edeconfiname na Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye, tala. Bo s'abonner vraiment massivement, massivement na Mosakoli Shako TV. To s'abonner massivement na chaîne oyo Mosakoli Shako Television. Kuna place tomona ba biloko ya kanda. Bokobanda komona ba comedie ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV. YouTube ekomi elengi. Ya komona ba gag. Oza na besoin ya kotala ba theatre ya bien. Ba emission. Ba histoire ya solo. Ba magazine ya bien. Koseka eleki na kosekisa na koseka. Nga moko papa woko naza wana. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Bonjour, bonsoir à vous, fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette belle émission présentée par moi, Béni Kitata. Et c'est toujours un grand plaisir de savoir que vous êtes nombreux à suivre nos programmes partout dans le monde. Et sans plus tarder, boyebika émission à 100% chrétienne. Tolobela makambo Nzambe, tolobela culture, tolobela mametali mboka na biso, kaka nde tomesana mpona kosepelisa ba abonné na biso. Et déjà, je vous invite à vous abonner massivement sur notre chaîne, vous ne serez jamais déçus. Sans plus tarder, lelo nayemi invité moko spécial. Nasi ntango bino bomonaka ye deya toyambi ye, esepelisa bino parce que tozwaka vraiment temps ya kosola na ye mingi baréalité ebele eleka na mboka na biso. Toyeba yango, ye moto apesa biso baéclaircissement ya makambo mingi vraiment. Toyambi invité na biso na koma Mosakoli Baboya Basambwa. Mosakoli Baboya Basambwa, donc ye nde tozwi vraiment honneur ya koyamba ye lelo. Et j'ai déjà bonjour à mon invité. Bonjour madame la journaliste, bonjour. Boni papa. Très bien, j'espère ozomona nde na vivre santé eza très bien na mwa ndambo ya pétage. Vraiment, merci beaucoup. Nasepeli vraiment, nasi baboni na biso basepeli makasi na bato balingaka oyo pene bamesana kolanda wana kati ya Mosakoli Shako TV. Papa, siko boni baactivité na miniti oyo tokuti yo awa na esika ozali? Toyebi te activité ekomi awa to ndenge nini? Baactivité ekomi ate eza kaka par rapport a ndenge Nzambe azopambola. Donc baabonné ya Mosakoli Shako TV, bafan club to mpe baamo balingaka nga. Nabengi fan club parce que tozovivre na world, kobeta libaku te. Pasta bazaka na bafan club, oui, on a droit aussi. Bandimi na biso bango wana, bafan na biso. Donc naza awa, naza logé awa na espace chez le chancelier. C'est le pas loin, c'est juste na Makala. Donc eza bandeko bana poto nde moto bazwilanga place oyo nafandaka. Vraiment, merci beaucoup. Siko boni mosala na bino ataki basala Nzambe, ndenge ezokende, ndenge ozoévolue na kati ya église? Bah, en tout cas, sans vous mentir, église ekende bien parce que église eza ya tata na biso te, ni ya mama na nga, ni ya koko na nga. Église eza ya Nzambe. Donc je crois eza koavancer bien, toujours na mode world, po tokomi bato ya world. Ah bon? Eh, donc église mpe faut ekende na world. Vraiment. Donc donc toza na mode world, église mpe eza koavancer très bien na mwa ndambo ya pétage. Merci beaucoup. Namoni osepe na mwango pétage, ozoloba ngo mingi mingi. Ben oui, hein. Nazolinga yango makasi parce que ça prouve que tolongoli musique ya Nzambe na ghetto, tomemi yango na world. Donc tolongoli mpe église na ghetto, ke na world. Vraiment. Sérieux. Siko donc, si je comprends bien, ndenge album oyo ya afro pétage vraiment ezoya déjà en préparation, bino moko atake basala Nzambe bozosepela nango? Bah, en tout cas, nous sommes nombreux, hein. Neti nga, pratiquement je suis le premier mosakoli oyo azosepela na album ya papa nanga Denis Lessie. En tout cas, je vous salue là où vous êtes. Donc naza wana vraiment na yo, naza mpe moto ya liboso na osomba disque ya pétage. Vraiment, mosakoli, oyebi ke naokamwa yo, naokamwa vraiment nde nasololaka nao, nde tomesana vraiment ke lelo mpe naoki mpe ya mosakoli baboya basambwa. Vraiment, lelo oza pour afro pétage? Ben, je suis pour afro-pétage. Na obongama mpona azala siko clair parce que namoni je dois décoller. Mpona afro-pétage, ce n'est pas un péché, c'est bien bon. Ndenge kaka Wera réfléchissaka ke nalongola musique na ghetto, namema ngo na world, ndenge mpe de même na mosala Nzambe Denis Lessie araisonné ke alongola biso na "Je t'aime comme un enfant", c'est trop ghetto. C'est pourquoi, sérieux. Siko message nini eza na afro pétage? Parce que namoni ozolobela yango mingi, ezolongola na ghetto, parce que to totanga banzembo wana nyonso oyo bayembaka, eza ya Nzambe, eza ya mokili, ezalaka na message clé. Siko message nini eza na afro pétage wana? Message ya makasi eza kaka, nasepeli kaka parce que abi azosala présentation et puis honneur ya bafemme congolaise. Pourquoi je dis cela? Soki pasteur mwa nga contredire nga, tokende mosika te. Esther, Paul akweyisa la reine Vashti, esengaki nini? Esengaki adéfiler devant roi, roi amona bacapacité nini Esther azalaki nango. Alors, qui savait elamba Esther alataki? Qui sait collant nini Esther alataki? Qui sait bikini nini Esther alataki, soutien ndenge nini Esther alataki? Mais Bible elobi adéfilaki liboso akumu mpe collège mpe kumu aseni asepeli na ye. C'est pourquoi mpe mosala Nzambe Denis Lessie, touché par le Saint-Esprit, nde alobi afaire défiler bamama na clip na ye. Donc eza touché par le Saint-Esprit, inspiration ya nzembo wana euti pa Saint-Esprit? Et pas Saint-Esprit, tout vient de Dieu. Est-ce sauf que rien. Bapasteur nyonso baza vraiment d'accord na vie na bino, na vie na yo wana vraiment? Ba soki Jésus Christ kutu ye moko na mboka botami, bamosusu baboyi ye, bamosusu bandimi ye. Alors comment voulez-vous Denis Lessie bandima 100? C'est pratiquement impossible. Nga déjà si nandimi ye pratiquement, ce qui veut dire eza mpe na mibale misato fo baboya ye. Est ce que yo bato tu na famille bandima yo? Ozwa mibali combien na vie bokabwana na bango? Oyo oza na ye lelo, est ce que aza 5, aza 6, aza ye moko te? C'est ça l'essentiel. Vraiment, merci beaucoup. Sikoyo ndenge nayeba par rapport nde tomonaki na clip, toboyi te, obi ke azolakisa message, eza olobaki déjà ke azoreprésente la femme. Oui. Sikoyo pourquoi tomona pasteur Denis aza reconnu lokola prophète, lokola homme de Dieu, toyebi ke asala mpe bamiracle oyo, toyebaki ye vraiment na statut wana, komona ye kosala na clip, to tomona bavideo outi kocircule na baréseaux sociaux ke azobina na bafille moko baza vraiment à moitié nini tokoloba, parce que bilamba oyo balataki, un homme de Dieu, un vrai homme de Dieu akotelema esika moko na bato baza biye bongo te? Wana mpe ezaka na compte ya pétage yango kaka, ezaka na compte ya Saint Esprit, mission yango Nzambe apesa bino? Vous savez, la Bible dit une chose: là viendront, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vous savez, avant, on était des hypocrites. Pour moi, mon penda mosala Nzambe ndenge alati culotte boye, c'est un péché, hein? C'est un péché. Mais lelo, pourquoi nalati culotte, mopende emonani? Parce que eza nzoto. Nzambe asalaki yango mpo emonana. Nzambe asalaki yango pour que ese réjouit, parce que la Bible dit: "Jeune, réjouis-toi de ta jeunesse." Sikoyo yo ozoboya réjouissante, ozoboya kose réjouir. C'est pourquoi moni bapasteur ebele baotombe na baerreur. Omona pasteur batie na YouTube, ozomona pasteur babwaki na babiloko na bino bobengaka mutakalisie, hein? Est ce que Denis Lessie, voilà, est ce que Denis Lessie bomoni na sextape? Soki omona Denis Lessie sextape, c'est que il a fait volontairement. Lola mpe eyebi ke asali yango volontairement. De même na David. David abima na mwasi ya soda ne, kutu plus loin, abomisa soda na ye, mais Nzambe abenga David kaka l'homme selon mon cœur. Est ce que biloko pasteur Denis Lessie azosala yango nde moto elongola grâce ya Nzambe na vie na ye? Aza ko se réjouir. Mais image ya mosala Nzambe, bayebaki wana, bamona mosala Nzambe akomi na makambo wana. Sikoyo ndenge azokende na lire, cela veut dire que un jour mpe toyoka ke pasteur Denis Image ya Moïse Mbi apesaki bino ntango abwaki bavideo, boboyi ye. Image ya Maki Kalamba ntango ayelaki bino vaseline, est ce que boboyi ye? Image ya pasteur Mukuna ntango ayelaki bino ke ezali mabolongo na ngai te, eza du montage, mais mabolongo bomoni ya ye, elongi bomoni ya ye wana, bolobeli te. Image ya Atoms ndenge asente wana, bolobeli te. Donc baimage na bando otanga kaka mpo baimage eza ebele. Image ya mama prophétesse babwaki na WhatsApp, bolobeli te. Alors l'image bomoni boloba eza le pasteur de l'Est qui le fait consciemment. Tala, le péché, c'est quoi? Ozosala eloko par ignorance, yango ekomi péché. Mais quand tu le fais eloko par ta conscience, la Bible dit ceci, hein, eloko oyo okomi songo lisumu d'office, même na lelo ekomi lisumu. Mais eloko oyo omonango eza bien d'office, lelo apesi yango bien. Alors de même ndenge alati coupe, c'est pas un péché. Awa nabombeli yo mipende na ngai, mais kuna na bafere mosusu oyobimisa mipende. Soki nasala ndeni nabombelo oluli. Vraiment, merci beaucoup pour la réponse. J'espère que cette émission fait plaisir à mon boss, le pasteur Michel Chako depuis le Canada, et à ma copine chérie Nana Kombe, Nag Fashion, donc Bambote Nayo, sans oublier Tansi Touré, la Malienne. Nous sommes là avec Moussa Koli, Babo Yabassa, Mwande, tout développé car sujet yango. Moussa Lanzambi. Ce que par rapport à l'image nous circuler, en tant que bato mosusu peut-être baza na réflexion oyo oza nango te, ke yo ozocomprendre ke eza ndenge world, ndenge ozolobela bato oyo oyo baza lokola bayebi, bakenda bafréquenta église ya pasteur Denis Lesi, bato oyo bandimi na basambela na baéglise de réveil, komona pasteur lelo as'affiche na bafille bongo, kosala nzembo moko eza na message moko pas clair, et peut-être mpe libaku mpona bango. Qu'est-ce qui n'est pas clair? Mais le message est clair, bomoni ke basi baza na bao défilé. Le message d'abord, c'est quoi le message clé ya histoire? Le message eza kaka ndenge omoni mwasi azo défilé, azo komi te. Tala, la femme, boza baproduit de même. Sérieux, nga mpe na produit to na telemaka liboso ya chaire na oprêcher peuple de Dieu. Toi, tu ne sais pas qu'il y a d'autres sœurs baka batala pasteur ndenge alati, batala pasteur ndenge azoloba, batala pasteur ndenge alobaka rema reka bachandere bo. So oza mpe na solo mapeka, sœur mosusu apusana pembeni na ozwa te. C'est pourquoi nalobi ke toza baproduit, tomitekaka. Ntango yo omitie na vente, ngai mpe na mitie na vente, nde libala ekoya te. Yo so mona libala eya sa vente, libala eyaka parce que mutu akendaki, atamboli na nzela, akutani na tonton, tonton abengi ye, et après tonton alandi ye ntina mariage. Parce que yo omiteki, tovanda na ndako, papa bina boti yo un mois na ndako, 2 mois na ndako, ti na 30 ans tu es toujours dans ta chambre, obimaka te. Nana oyo oluka na libala atanaki makambo. Surtout pasteur Denis amoni ke basi bazwaka banzoto ya bien oyo eza temple du Christ. Oui, parce que vos corps est le temple du Saint-Esprit. Donc faut exposer yango bien. Si aza mosala Nzambe, tomona baclip chrétien esalama, omoi bato balati dignement, mais na bahabillement tomoni. Voilà, Moïse Mbi alataki dignement, mais na vidéo, je ne sais pas alata ete nini. Mais or la Bible dit: notre Seigneur a été crucifié tout nu sur la croix. So Jésus Christ babaki ye tout nu. So motakala nini esu eza ya wolo? Motakala nini eza esu ya wolo? Veuillez m'excuser, motakala nini eza ya wolo? Parce que Jésus Christ batiki ye ni. Mais or selon la révélation, motakala ya Yesu Christ ezalaki mpo epesa lipamboli mpona biso peuple de Dieu oyo abandaki kozwa église comme épouse. Tababi, la Bible dit ceci na loi na, comment dirais-je, na Genèse. Bible elobi nini? C'est pourquoi nudité ya mobali eza bénédiction mpona mwasi, parce que yango ekomema progéniture. Mais nudité ya tata na vie ya mwana nde eza libabe. Bapasteur ebele babimi na bana na bango, bolobeli yango te. Mais bolumbu oyo mosusu ya mosala Nzambe, biloko bengo bolumbu, na bengo bolumbu te, bengo na vrai terme, l'exposition de vraie valeur de la femme oyo mosala Nzambe aosala à travers ces clips, nde bomoni mabe oyo ekobenda lobi libala, oyo ekobenda lobi bamillion, oyo ekobenda lobi baprospérité na bavie ya bamama. Yo oza mwasi te. To naza koencourage te, nasepeli nde na révélation ya pétage. Ata na émission tokobina yango. Donc makambo eza minene ya vraiment très cher abonné asi bino bozolanda vraiment émission. Tosatandaki vraiment te, mais toyoki lelo ke homme de Dieu aza pour vraiment. Afro-pétage. Sikoyo par rapport pe ya ba homme de Dieu mosusu pe babetama ye libaku parce que toyoki pasteur Denis Lessi partout azokende na baninga ne ba collègue ne ya Nzambe toyoki na pasteur Baraka awa kutu Non, pasteur, non, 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 pasteur, aza, pasteur, aza, donc, le pasteur Denis Lessi, aza na ba, aza na ba, ba, ba collègue pasteur te, parce que il est le seul pasteur pour le moment actuellement au Congo. Tozaka mibale, à part lui, c'est moi, Mosakoli Babouya Basambo. Donc ba pasteur nyonso baza na Congo. Non, nous avons non, nous avons non, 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 nous avons de pasteurs, nous avons des hypocrites pasteurs. Donc ba wana net banani baza ba hypocrite biso biso. Yo somo na Nzambe abimisa mutu museleke te. Yo somo na Nzambe abimisa mutu sete banda miracle banda. Yo somo na Nzambe abimisa mutu ke na traiter mukongo. Yo somo na Nzambe abimisa mutu ke nasalisaka maladi na traiter yango na machine. Là maintenant c'est quel Dieu nous servons. Mais wasi koza Nzambe ni tosalela. Kayo ba hypocrite baza tongo préciser ba hypocrite. Oh kende ba mutombo abimisa ba sete olinga batanga ba kombo. Donc pasteur mutombo. Kende ba baraka mugisho longola bato ba maladi na makolo. Asalaka examen na soyi. Quelle médecine ça? Et puis que ba lando partout. Balanda na bango lobi vérité. Balanda pe Denis Lessit, balanda pe nga tolobi vérité. Ba vrai impudique eza ba pasteur. Bango mo bateyaka bino me babombelaka bino loi Lévitique elobi nini? Papa moko te akoki komonisa motakala ne pa mwana moninga, mpe mwana moko te akoki komonisa humilité ne pa tata moninga. Ya motuya eza nini? Bible elobi mobali nyonso alongoli mwasi na virginité na ye. Bolanda nga bien peuple de Dieu, mobali nyonso adevierge basi mpona na kanda, mobali nyonso adevierge basi na vie na ye avant kende kobala. Ndenge nga nabali boye, il faut aluka basi tu ya devierge afuta ba dot. Mais tala ba pasteur oyo Nzambe abengi na kimokolo, babaraka Mugishu, bamutombo, bamukuna, banani, tuna bango badevierge basi combien na vie na bango. E lelo babenga ba homme marié, est ce que bafuta babeti bafille bango badevierge? Ba personne oyo tobenga ba personne ba homme de Dieu, est ce que boyebi te ke wana c'est de l'impudicité pure et simple? Nous sommes des impudiques. Soki olingi oboya bampasi ndenge alobi to oyo azosala na clip, c'est parce que baza baimpudique, balingi impudicité na bango ebomama. Or la Bible dit: résistez au diable, il fera loin de vous. Mais fuyez l'impudicité. Baza capable ya kokima impudicité, baza nde capable ya koloba mambo ya Denis Lessi. Denis Lessi alongi impudicité mpo akotala kosimba te, akotala komeka te. Mais yo otali te, oluki omona mbabo osimba olia. Frère Kofi supu e supu alita chamala na komi prisonnière eya lisumu te. Nzambe abenganga na kapela, abenganga na cheche. Mais ngai nde naza boye, ngai nde nazaka boye, naza même moral na le prophète Denis Lessi. Le prophète, esika oza, zala sire. Nga vraiment navandi peme noka nde frère Kofi alobi naza fanatique na yo, ata ekipe ezopola nakokumisa se yo ndenge nalinga yima na ndenge mpe nalula yo. Donc na baveclibie mpe nalula bino, à part équipe wana nalinga kotanga kombo nango te. Donc ba pasteur baza contre ye, yo pozo contredire bango ke bango nde baza ba impudique. Baza contre biso te, biso nde toza contre oyo bango bazosala, c'est de l'hypocrisie. Quelle hypocrisie? Pasteur alati pantalon ntina se veste ebimi eti awa. Pasteur azoteya bana bato kobima na mobali te, mais ye mo azobima na basi. Pasteur alatisi basere bajipe milai, soi-disant ke ba bavierge, ba badevierge. Mata salongo, ba pasteur mata salongo. Il faut tanga biso pasteur parce que biso toyebi ba kasi nalobi nao te, oyebike na salongo soki so sere alati boye eza lisumu. Mais soki okanisi mpe aza oyo bino boolobanaki aza mosika, ok, isi abeba. Mata salongo, mata salongo, batipa na mokuse akomisi mwana adjoint. Bokosakana baeglise ekoma baroyaume wana boolobela te. Yo so mona l'église atelemisa mwana na église kemi to remplace nga, tomona nga nde na église natelemisa mwana. Bato bamipoza mpe question na église mpe ya pasteur Denis bazalaka mpe ah bandimi mpe bazalaka. Maintenant ti oyebi so ati naza fanatique na yo, ata équipe ezopola, pasteur Denis Lesi nakokumisa se yo. Sikoyo seke mondimi nini akokende basaka wana ya bino kutu na limete? Bosala makambo minene, bosala bavideo ezotekama partout dans le monde, video ezoteka, pasteur mbi ozoteka fort. Tala nde vaseline etekami wana, bolobela te vente emati ya publicité ya monene basali te. Vaseline ezotekama kosakana te na Kinshasa lelo. Musielu yango oyoki peto azoyemba, tozosieta kaka ayembeli bango. Vraiment merci mingi mpona réponse. Tolobi pasteur Baraka na ndenge namonaki bavideo na ye mpe ndenge arépondaki pasteur Denis abaki esika bakokutana, donc ekozala vraiment mabe. Yaluka na solution. Il n'est pas congolais. Ah, lui, il n'est pas congolais, il peut pas venir intimider les gens ici au Congo. Qui fait ses valises et pas na bango ya osala église. Et pas bango azaka cordonnier ti. Et pas na bango Baraka azaka cordonnier ti. Ozoka kombo te Baraka Mugishu. Il était un cordonnier. Mais pasteur Denis Lessi azaka oyo azalaka na kati ya Congo. L'homme de Nzondo na bosani yango. Nzondo. Yo zo Nzondo te, yo tia kopo na TV te. Loba. Yo ah. Vraiment merci mingi pour la réponse. Non, ce que wana tolobi na part ya ba pasteur. Entre bango ba pasteur, est ce que un homme de Dieu akozala mpe na ba rancune na ba musicien ya ba musique profane? No tozomona pasteur Denis azoleka mikolo trop na bémission, azo clasher sur Koffi Olomide. Nazoyoka ba réponse par-ci par-là entre ye na Koffi Olomide, comme si ezosimba te, parce que toyoki mpe dernièrement alobaki ke Koffi abwakaki parce que basambelaka na église moko, mais toyoki lelo babebani. Donc eza lisusu nini wana? Oyebi Kaka pétage. Biloko oyo nasololaki yango na oncle na nga propre, Mbo Jordan Diza Yolo, na kati ya Paris. Tosolola ya babiloko oyo. Bible ezoloba: à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Nzambe alingaka séparation mais non division. Ya ye un temps, Nzambe azobisala Abraham, abi: "Abraham, nalingi napambola yo, mais kabona na neveu na yo Lot." Bosoko soki le pasteur akabwani na Kofi, basalaka likelemba, c'est biblique. So baweli Koya lisusu te, c'est biblique. Te, baweli nini? Bongo Lot na Abraham bawelaka nini? Siko quelque soit baweli eloko, en fait ezala en public boye. Tomona dernièrement, nalandaki vraiment na émission, nayoki mpenza pasteur Denis azolobaka ye aleki Kofi na bilamba, Kofi abandela bilamba deux fois. Est ce que c'est Mais, digne mais, vraiment non, d'un non, homme de qui ne Dieu? le sait pas, bapasteur toleka bamusicien na bilamba. Ah bon? Toleki bango. C'est que bino bozali bato ya sape. Oh, mais pasteur aza première sape, après telema liboso bato nde mpe musicien telema na concert. Ah bon? Tosalaka même cop, ye na podium, nga na chaire. Yango ezalaka compétition, bino na bamusicien profane. Donc oconfirme soki bapasteur nde Ah, bien. Yoko na manyolo nano. Il y a jamais eu un musicien profane. Il y a jamais eu un musicien chrétien. Nous tous, nous sommes des musiciens, nous sommes des chanteurs. Poso opesi nga nzembo ya Lutumba na koyemba. Opesi nga nzembo ya Marie Misamu na kosakala nango. Eza mpe dini mpe lelo mpe tomoni ya biso frère na biso José Ndita aoyemba mpe nzembo moko ya bolingo, azoyemba mpe nzembo moko mpe aoyembela mpe Je mwasi. t'aime comme un enfant, que ma vie soit une fleur. Wana À oyembela parfum Nzambe. pour toi. Oyembela C'est Nzambe. Moïse, oh, Nzambe ni ozoyisangana. Abraham babenga Seigneur te pas Sarah. Devant toi je me réponds. Fais de moi tout ce que tu voudras. Faut que Fabi chéri lalano. Nga moko na sala tout. Mais quand on est devant toi je me réponds. Ntango yo moyembi na banzembo, comprendre. Ya, le problème ezalaka nini? Pasteur Denis ndai na world atika mwa différence. Au Bible elobi: "Je mettrai la différence entre ceux qui me sert et ceux qui me sert pas." Différence yango wana. Mosakoli, ebike bato balingaka baotala oyo soki odecevoir bato ebele mpe awe. Oh. Bato balingaka. Jésus, Jésus Christ abimisa baantichrist. Est ce que baantichrist bayaki na mposa vivre te? Bayaki na mposa bavivre. Mokili esama dala bombanda kolinga te. Bato nyonso balingaka yo, bato mosusu mpe fo baboyaka yo. Soki Nzambe akomprenaki mokili, fo Satan azala po bandima makasi nde Nzambe. Soki yo kombe mpe votre olingi bato nyonso balingaka yo kaka, esalama te, yaya. So bato nyonso babanda olingaka, soki foza mibali 10 15, ekoka mpe kaka te, mpo 10 15 ya mobimba Kongo te. Toza combien na Kongo? Mibali to fo tolinga yo. Est ce que moza kitoko kaka yo? Est ce que mobali kitoko mpe kaka yo te? Linga bato baboya yo, misusu bandima yo. Jésus Christ, Nzambe ekuti na lola, asala Satan mpo ayebi ke na nsima Satan na bato mosusu bakokende mpa Satan, bato mosusu batikela epai na ye, bakabola parité. Soki bato to balingaka le pasteur Denis Lese, mo baeglise mosusu bosa mpiaka, nga mpe na osa mpiaka, nga mpe so bato to bakepa Denis Lese mpe na sa mpiaka. D'accord, merci mingi pour la réponse. So okoki koexpliquer biso ata éclaircissement ya afropétage. Tokota biso na détail te, bacontenu, baclip te. Afropétage elakisi noni? Ben, tant moi, on a quoi là, on a français, on a d'accord. Ben, maman, tout ce que tu fais là, ben, moi, moi, ça me pète la tête, hein. Alors, yo mongo, ba, oyebi te ke na ndako no, oyoka nzembo ya Dadju ezalaka afro. Oyoka nzembo ya Gims na ndako te ezalaka afro. Ah ben, je vais péter, hein. Bientôt là, je vais péter le plan. Ongo péter? Parce que ayebi ke bord azotia na marché ezopéter. Bientôt les opesa makambo na marché. Ah bon? Etekama jete disque d'or ezala na. Yo kasi disque d'or basalaka mpona Kofi, basalaka mpona JB, mpona Wera. Biso te. Yeso mona mosala Nzambe azwi disque d'or na prédication bapesaka te. Tokende na ndule, tobetela bango nzoto. Fally bobongama, Innocent bobongama. Yo tobiki tobloquer côté kuna to biso mpe a pétage, ça va péter. Ebeta lokola kake okisaka ndalo bati ekobeta na matoi lokola kake, bakoyoka sango, bakoyoka lokitu. Kasi ezalaki sango azemi na ye azwaki pa Christian. Mais ezalaki nango mpe idée mabe te nde pasteur Delis azwaki mpe ya nzembo, mais bato mingi basatandaki ekozala nzembo moko chrétienne oyo azolelisa. Comme ye alobi, pardon na kati yo te, comme ye alobi ke na kati ya église pétage, na mabala na bino pétage, bongo ezala ata na conseil mpona koéviter bapétage wana na kati ya Est-ce que est-ce que bozwi ntongo yango ntina suka? na mabala. Est-ce que bozwi ntongo yango mpona ntina suka? La Bible dit: "C'est la fin qui justifie le moyen." Elobi susu: "Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement." Ebandeli ezaka elengi. Vraiment. Comprendre? Yango ezalaka mwa flash kaka. Eza lokola nzembo ya Redemba bomengo atakana nakozwa nakokoma lokola bango. Oh, kuna to ezalaka goût te. Mais ntango kaka pesa apesa mibali courage, abi baoyo mpe bazwa basimba suta na Nzambe te, epesika mpe courage. Nateka ata koko, nateka ata mai, nakozwa lokwa bango, nakokoma mpe lokwa kimbuta. Mais soki oyoki afro peut-être kanda ebale, basi baka elengi eza aningisa, mais bana wana erapele loka bana basi baningisa. Est-ce que wana lisumu? Mais non, mais non, s'il m'invite à participer na roya, pourquoi pas? Nga mpe na boga, fo nateka, fo nateka display. Pasteur aza boga, fo nateka display. Baeglise wana tu bozomona presque ya bato ya showbiz, bango tu bapede, bamama pasteur, balesbienne. Soki Denis Lesi aza mobali, mieux fona na mobali. Eloko eloko ya bokungu kingingi, nakota stade, nayembela vite, nayembela imana, nakota stade. Ozala no mpe nde à l'aise ya donc oloba makambo na yo leo, nasepela noka ozalaka l'aise, donc asimaka vraiment nyonso oloba. Mais Nzambe alokotaka na cheche, naza maître judoka troisième dan, naza bien formé. Nzambe alokotaka na kapela, Nzambe ayebi, azwanga na roi mabi, nafutelaka lupango, toza 4 portes soki 5 portes. Sikoyo baoyo tu wana babetaka misike ya Fally, ya Fally, ya Ferre, ya JDT, ya nani, nayokaka te. Neti mikolo frère moko azoyemba nzembo eza na succès na lupango na bana baoyemba ngo, na préféré nabongisa nzete na ngai etengama mpo ntango mosusu nakolula nzete kopetela mbuma bololo. Moto nyonso aza na problème. Ah bah, en tout cas eremontaka nga baner, remonta nga baner, parce que j'ai vite compris que j'ai vite compris que makambo na nga bolingo na traita ngo nga moko, naluka conseiller te. Po mpo nde oza be motema ezobeta, ozwaki choc soki vendredi passé, nakosi bloc. Vraiment, merci beaucoup. Nous sommes là avec Mosakoli. Baboya basamwa nde tozokende na ye kaka. Je crois bien tokomi na suka émission, so tozochite déjà vers la fin. Nayebi te, homme de Dieu, loba nini okoloba na bato oyo peut-être baza contre afropétage. Message nini okopesa bato oyo peut-être ebetaki libaku, bato oyo mpe bazosoutenir yango te? Message clair nini okopesa bango? Bon, bandeko na nga, message na kopesa bino, bino to bachrétien balingami kati na Nkolo, le peuple de Dieu, libota na Nzambe, avant napesa bino conseil, na kosepela boke koconsulte nzembo wana: "Natali na bomoi na nga, nayoki pasi emati, tunanga nini yaya, nayoki pasi." Parce que bino tu boza baincrédule, basala Nzambe tu boza baincrédule. Oyo aza contre le prophète Denis Lessie, vous êtes des incrédules, vous êtes bato nayebi te nakotya bino na classe nini. Bible ezoloba moto asali œuvre bien, tosepela, tobetele maboko. Mais ntango bino mo bana Nzambe bokomobundisa mosala Nzambe, c'est que par là il y a plus l'amour. Bible elobi que le fort soutienne les faibles. Yo ntango mimoni ozo fort, ntango omoni que le pasteur Denis Lessie akomi faible, pourquoi ozotiki akweya? Alors la Bible dit: un serviteur de Dieu ne tombe pas, mais il trébiche. Moto aglisaka eza moto aza na chance akozalaka toujours debout. Mais lokola bino bosepeli ye akweya, oh non, Bible dit: 10 000 tombera à ta gauche, 15 000 à ta droite, ils te vaincront jamais. Donc c'est pourquoi je vous ai toujours dit ceci: ribashakarebo sontoria ekababro shenderebo. Je préfère napesa ata dédicace mpo bomopesanga kanda. En tout cas, je remercie tout le monde oyo bapesi ngai espace oyo mpona vanda, bato bazofuta mpona ngai espace oyo, à commencer d'abord par lui-même, le boss, Mosakoli Chako, hein? Mosakoli Chako, yo oyambaka biso basakoli, vraiment longue vie, longévité à vous, parce que mosala mosakoli solo etikali na poto hier. Mosakoli Chako, vraiment le seul prophète oyo atikali na poto ye wana, oyo Nzambe aplace na poto, lokwa Samuel oyo akoyokeli te. Ah, etali ye vino mobimba, okonfie yango epa Nzambe. Oyebi ndako ya nganga te, bokoko bapesa oyo eza nkombo na Yesu. Otana oloba boye, etika Nzambe abanda ofongola bagrâce na vie na yo. Biloko ekangamaki, Nzambe afongola yango. Je parle la qualité d'un serviteur, je parle la qualité d'un serviteur de Dieu. Foyer na oyo eningana te, peu importe mipepe oti oleka na mwa oyo euti koleka, kobanga yango te. Eyaka mipepe mikie, balukaka badéstabiliser foyer oyo eza na futur. Alobi so baluka badéstabiliser couple, c'est parce qu'il y a un futur. Mais ce que je vous dirais, zwaka 3 jours à prière et jeûne. Toi avec ta femme, avec ta famille. Et vous verrez dans 2 semaines ce que Dieu va faire pour vous. Et que quand tu vas prier, implore seulement la miséricorde de Dieu. Parce que tu avais voulu, le monde a voulu te faire trébucher. Mais Dieu t'a relevé toujours. Tu seras la tête et non la queue. En tout cas, la pesi mbota makasi na mon vieux Bivara Wilangi, l'artiste et musicien appelé ça Kimia. Et puis, na salué le sous yo moko makasi, le boss chancelier qui mon père, hein. Vraiment yango wana, sans oublier lisusu mon oncle propre Robert Mupengi. On a remercié bato basoutenir nga mpona mariage, bato basoutenir, batinga mbo mpona bala ya na bala. Naza su célibataire te, na bala ye mayele, nakoma okipe mayele. Donc nabosani te lisusu nabengaka mon boss Edgar Bangebe. Edgar Bangebe Mobosa, mwana muteke, hein, un papa social, autrement dit le papa solution. Euh, sans oublier mon veille papi d'Etienne Fumutaku, mon boss. Ya papi d'Etienne Fumutaku, motema maman Mimi Matondo. En tout cas, merci Nayo. Le mariage, ça s'est bien passé vraiment dans Ngola Nzambe. Euh, LKB Lisungi Fondation. Babi yango, sans oublier Djogo Dani Mileko. Donc, euh, napesa sous félicitations à la Bible. Vraiment, merci beaucoup. C'était là le mosakoli chako mosakoli plutôt mosakoli baboya basamwa nde toyambaki vraiment lelo asalaki biso honneur toyaki vraiment sur place esika aza logé donc tozwi temps vraiment ya kopartage na ye. Un grand merci à mon boss le pasteur Michel Chako et un grand merci à Montréal Yula Kinyambi, un grand merci à Nana Kombe Nag Fashion babi inauguration très bientôt déjà à la maison d'habillement, hein, bambote no depuis le Canada, Nana Kombe, sans oublier Clova de Panama, Clova de Panama depuis Paris, et sans oublier Tansi Touré, Tansi Touré, la malienne, ma copine privée. Un grand merci aussi à ma oh, maman chérie. Na bosani, pardon, na bosani pona ba abonné na biso balinga kokutana vraiment na mosakoli pona ba prière, olingo zoma prière ya raka raka vraiment. Sans oublier rapidement mon numéro, c'est le plus 243 89 31 bana mike bobanga te 666 32 na suka, plus 243 89 31 666 32. Vraiment, merci beaucoup et un grand merci à Taxis Kambala. Tarsis Kambala depuis Lubumbashi. Un grand merci à Jennifer Molosa, petite sœur propre. Et sans oublier Olivia Esombe. Hein? Olivia Esombe depuis la Belgique. Bambote nayo. Merci à vous aussi, nos abonnés. Vous êtes toujours là, branchés à suivre nos programmes partout dans le monde. Continuez à partager, à commenter et à liker nos vidéos. Merci beaucoup et à la prochaine. Mama baye baye le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Tozalaki confine mais na ngongo oyo YouTube edeconfiname na Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Télévision. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye, tala. Bosabone vraiment massivement, massivement na Mosakoli Shako TV. Tosabone massivement na chaîne oyo Mosakoli Shako Télévision. Kuna place tomona babiloko ya kanda, bokobanda komona bakomedi ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV. YouTube ekomi elengi ya komona bagage. Oza na besoin ya kotala bateatre ya bien, baémission, bahistoire ya solo, bamagazini ya bien. Koseka eleki na kosekisa na koseka. Nga moko papa woko naza wana. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Télévision. Chaîne eza moko.